bonjour partout dans le monde. C'est la métisse noire. Babi s'abonner massivement. Nouchka TV, Babi Nouchka TV. Aïe moko Maradona à Miss Motemaya. Nanouche à Miss pour s'abonner massivement à Barcelone. T'es kitoko. Toi ma tout artiste talent, ba jeune talent, artiste comédien, artiste musicien. Tout royaume bon le to qui tabon na banda c'est les paris. Toi mais que beta masolo Babi na analyser raisonnable. Tout bien qu'on peut analyser mambozo les canaux ba conflit côté qu'on a mon abata fali batelemi côté bata fait que go la batelemi côté musuto mon a politique et telemi confinement jusqu'à quand tout bien qu'on peut sur la naï mambo tali démocratique de mon pays Congo babi Congo d'abord démocratique du Congo tout ça apporte sur la makamon kaka ya kinya Kinshasa analyser raisonnable mon invité spécial bonjour ndekona bonjour PPRD, PPRD, ya PPRD, PPRD, ya PPD. On a causé à muta PPRD. Autant yobi PPRD, c'est-à-dire. On est là, bah langi na biso na kata noa kia watolo bakabong. Nenge lelo babenga batu bakinoa. Donc ozoka kinoa esenga ka fo kini mobimba to melaka noa. Bazwa noa batia na suka neti Mozambique, recherche na bango mbika biso pe bakinoa. Donc bakinoa tu ba noaler. Batia noa. Bakinois donc mutapesa on soka za maile était tozongisi bakinois donc kini mobimba fo autorisation ya noir donc soda moko ta ko kanga mutu moko ta ko kanga mutu donc il faut to ba noir pour to sukisa na komba noir. Voilà, merci beaucoup analyseur na monique plein de confinement mais aux a des gens en bonne santé ndeni makomezo ko évoluer na période confinement za na mboko oh ils a raté ils a parce que ba bar et ça la télé ça yo bralimeze sala Inibreze sala. Makamunyozo ze sala confirmant ndeni. Oya biso eza ko tricher ministre a tchaki yango ayebi pété. Omoni eloko to yebi sakabino na Congo tozana batamayele belé. So ba yebisi analyser la l'équipe batu balimbi sanga na bamo. Na l'équipe batu nyoso bazana parlement na mayele kondimate. Pardon, bika mambo ozolo be concerner ka yo moko. Concerner ngai moko te concerner mboka mobimba. Bango bazana mayele basombi na mbongo nga bazana mayele ye yako ya mbongo ekokani te so zotanga ntiki ofuti mineva ete babengani yo na ndako baola kisoke mayele ozosomba na mbongo ya mbongo ya ekokani na yo ete tango mwana akataka fufu na ndako batangisa ete kosote terrasse batangisa yo te transformer les danses les plus célèbres du monde oyo ekufaka ngai te balakisa yo te bakomaka ngo pete mutu azosala ngo ye moko donc analyser il faut bengaka kombo kutu ba analyse na bwaki yango po ba fraudeur bakomi ebele na komika mutu ya mayele ya Congo ozo kompa mutu ya mayele ya Congo mobimba ye mutu azosenga ba biloko nyonso na bongisa na kiti ngape mulayele kiwata na santé ba américain mais congolais au fomboka nana ngwa bimisanga na mboko fala za na États-Unis au mboka ozate au fomboka ba politicien bakanga maka bango moko batu nyonso ka balingi bango moko au fomboka nana ngwa komisanga. Moi merci babi Congo c'est mon pays qui chasse l'équipe partout mais yo boya qui chasse analyser raisonnable peut-être comme on a émission etamoli na ba réseaux sociaux maisaki bosolo ba politique oyo ndeko na biso Mimi Chibola otukoleka soki pe Mami Chibola otukoleka pona makambo etele avec mukuna auti juste quoi expliquer biso bana mboka to yeba vérité bosolo totika kokanisile mabena si kolanda émission ana un peu de commentaires. Le commentaire était fona loba sona che commentaire na kumisi Chibola Mami Chibola fona loba analyser Razali chef ya bandumba nyonso ya Congo ngande mutu nazaraka ya Congo mobimba ya région ya capitale ya Makambutu Mami Chibola soki Mami Chibola na Mbujimai babalaka mwasi na âge ya 13 à 14 ans soki oboti déjà tango ye na kini lokwa batu bayebite babenga omukaje ya chanana mambu ilwa kutusomba chanana Mami Chibola aza mwasi o tokolo bake mwasi ya kobala te na makamunyo aza ndumba analyser aza mokonza bandumba na yebike Mami Chibola c'était ndumba ndenge nazo qualifier te nazo loba na physiologue muta physiologue soko atali yo kaka na ndengo zo samba ne ba magistrat ba samsa na ba avocat okomona ka te muto azokosa te aza mineur te si abota déjà depuis Mbujimai ye moko pa yebisi bino oye aboyokani rendez-vous na pasteur soit disant pasteur mukuna azokufa ne pa soit disant la pasteur te soit disant chez longwa pasteur mukuna azokufa ka po za pasteur soka zaki mutu simple neti analyser mbela komi na beta wana te alinga koma parce que za viol ezalaka obengi mutu aye na kangio na makasi na kangio munoko na buki yo Jericho sans yo ozala posa nango me ye Mami Chibola la première fois yaki babuki ye Jericho ba pesi $200 andimi Jericho wana na esengo
babengi yo su na telefone abi première fois basalaki le côté deuxième fois nde babimisaki arme abangaki ne munduki tanga abangaki munduki po ni deuxième et troisième fois koya abangaki munduki te munduki bakobimisile ne wana azokosa mpo na bino alelaki nde yalelaka ba 200 ba 100 ba 300 bambongo so ekomi na baniveau wana yango ye alingaki ba 200 ayebisi bino vi na ye ya pasi ndenga ya na kinya babengana ye abandi kofutela ndako na age soki ya 14 soki ya 15 azwi noko na bango atie mpo na influence azobeta liso ne bien bino bokende bopesa mukuna posa pasi mpona mukuna azaka na défaut ponde aza passer ayebani lokumu ya passer elati yango akoelima lichance na mwana mwasi wana mais mwana mwasi wana c'était ndumba mbala liboso chilengi ya mibale chilengi ya misatu kaka boye eye kokwela mukuna po abongisaki kombate tango abandi komba na bato ya ngambu wana soki ya FCC abandi na bango guerre il fallait préparer terrain lokola zaki milliers na bato mayele te batiki ye vide nde kozonga batie mutambo bakangie na makambo ya Mami Chibola yo oloba mutambo eloko ezomona na ke eloko ezokamwisa pa Mami Chibola ya liboso ezalaki na bureau balakisi yo arme ndenge ausi koloba na émission ya mibale oyo akati ya mutuka wana explication wana mpo olobike na kati ya bureau ezalaki munduki sikoyo na kati ya voiture balakisaki ye nini et puis pourquoi afilimaki nongo ndenge nini eloko ezolekela nde kote yango nga nayebisi yo boye okomi déjà nalobi ke mbala liboso balakisi yo munduki ayaki na TV na bosolo na politiki mpo na nini ayaka te na bosolo obie na baémission lokola afundaka paster bakoto mosusu esimbaka te aya koloba na TV alobi te alandi chilengi wana ezalaki elengi ya kitoko te lokola mpe paster abetaka ba 45 minutes alelango mabe mpe Mami Chibola deuxième fois ayaki lokola paster azalaki na guerre nazofungula yo fo boyebaka mukuna akoti wana sa le savoir a préparer bitumba te tout autour azaki na batu baza mayele te soka azaki na batu mayele alinga azala blende ndenge mwasi wana yaki mbala mibale ba filmer re mwasi wana ba utiliser toza ba kinois toza ba congolais fo bolo ba vérité ba utiliser ko utiliser eza fraction te eza kaka mutakale monani na miso ya batu bakosamba bakopesa momia na buka lupango bacha passer à témoin abima soka bimi azongi na église fa azonga na église ya koluka analyser na église na PMCA ponga na komi mokonza ngai analyser raisonner mutamayela Congo na salaka ba pasteur na salaka ba politicien na salaka ba musicien na bimisaka nyonso do ngai nde na PMCA soka bimi prison d'ailleurs moi avandi nanu na teye bien na zongisi na nzela a préparer bitumba na ye na chilie batamayele na sima ba cadre pour analyser la dans batamayele tuna ba leader nyonso na Congo ba bengisanga na za la porte parole na tuna bangona na kokanga. Voilà, merci beaucoup Mutakoka Azate et Bela Batoza ba porte parole Sakarazali Blanchard Mosaka Azali yo ba ke Mutakoka Azate moi tu comment devient yo kana ebiso ba porte parole na Congo bazarate bazali basi Sakala soko yambia ko ebiso za porte parole te domestique riche olongoli Sankara na Musaka za porte parole Musaka ye moko mukolo ko yamba ye tuna ye makambo ya ko lobaka na TV ska kenda ebiki porte parole la kisini soki ba bengisi papa chéri na TV papa chéri akoki ko yate baye baka batanga ba classe moko baye baka na makambo batanga te yango mundela azotangisa bino mayelo nga licencié na oyebi makambo tanga porte parole ezanini babengisi président babengisi leader papa chéri abina koko yate atini porte parole kende loba boye est-ce que Musaka vient na biso Musaka makambo ya ko loba uta ngo papa chéri ayaka kana lisa bata mabanga aya fantasy babomi musique a BCBG balalizi papa chéri tout autour batamayele bazate bayebisanga so ba porte parole bazaka na Congo Michael Jackson porte parole ne komone na porte parole musala mokote bukozanga misala yango moni ba leader batali ka boy papa chéri atali ka viens na Musaka ume pe na kitambo azaka viens na OK ça liboso leader na porte parole mukola leader za BCBG oye bien monté Musaka za mukola papa chéri bon yo zo bango lelo za information te yango wana siko porte parole na Congo azalate tuna ata robino bakamnye surtout ya le kakawana oh vient biso Blanchard Musaka basala ba le kaka ba sakara de kuta ba ya koloba ba programme ba orchestre ne ba pesaka yango ne te uta pa ba leader te za ba pas leader te programme orchestre akopesa ayebi ke orchestre ke beta boy akopesa programme leader te makambo ya koloba bazo finga ba leader mutatinda ka bango ondeke yebisanga soki leader atinda bango bayaka na cahier de charge na bina makambo olongola Sankara zaka sous porte parole te na Congo batu basala ba école eza biso mibale classe ya Sankara na classe analyste ngana ye na boteli Sankara trophée
ngane mnazwaka trophée na 2001 na kanisa ya tika na simana na école ba analyste donc tozaka biso batu nyonso soko iche musaka za ba série ba George Mbanda oyebi ya lisaponga ya Braza ba prophète minga lobaka ya yepo ya zaka makasi na Holanda via na Congo Brazzaville soki nani ya lisapo na bosa ni pivia ngo komo bando benge soki nani George Mbanda George Mbanda biloko George Mbanda yango vient na biso musaka betaka BCBG senga na ba soda lokola ba analyser ayebi miziki bazana mbongo te mbongo ofuta bazana ngote papa sheka za mbongo ofuta mbongo ya kofuta bazana ngote soki tembe yamba porte parole moko ayilo bordereo o bafuta ye salaire na okesa zalaka alakisa atade okeso bafuta ka batu zaiko esili ngazo biso yozo mona maambango ezaka ma c'est que lelo yo pesa Robino raison d'alobi ki ba porte ndanga lobaka ba porte parole baza ba flattere ba gigolo terme ni otati pour na porte parole do yondo ozana ozo ko encourager pesa Robino tenga ko za porte parole Robino te ba Robino ba yena ba mondo na sima na biso to yebi musique ebele menzamba pekisi bien analyser yo moyemba rezate na kale voix na yo po munoko elekio so lobe bando yemba po ngani batu musu ba beta musique ya bakutana ba papa wemba te batu musu bakutana ba keste banani bate belete neti Robino akutana kester akutana te neti Fabrigas akutana kester akutana te ngana yebisi yo te mene ya kwa mambo akutana te me analyser akutana to panzine pe nteka tokene na ligne 14 musique eza ndenge moko na ba vitesse o biso tozana ngote na mayele ngana osala chant Fabrigas abimisi voix yembi yango e kanyi masolo ozo comprendre na pesa bango des fois po yeba ke ngai na Congo yo na à part Redia Miss lokola katana na ye akatana ko kasu musique to yo bosani Redia yemba kasu wapi Redia yo ka pata bi Michel Bouma bungisa déjà ba idée nyos yenda za mukonzi siko na Congo yo musique ya Congo eza na maboko analyser ndazo soko longolinga Koffi Olomide après Koffi Olomide yo kozwa de la forêt okitina ba jibeto ye na fere na fali eto suki wana ozi Fabrigas na Ibrator na zomona ozi na nani susu basuki ka wana te ba yeko bebisa musique ya Congo ina file bebisa musique mutabeti meilleur générique na lobi générique wana tozo comprendre te eza générique to ena azobeta ngo ndamu nanu isilite okoni wenge faut bozongaka bopesaka ba musicien ba sentiment tozo banga yeka ozo kumisa ye po abetelo kwa mabe omoni tango zaiko ezalaki esimbaka wenge tango eyaki mokomsu yamba jibe babetaka miziki koleka maison babetaka koleka zaiko na basebeni babeti koleka kester babeti koleka papa wemba babime bango bazobeta koleka banani générique wana esite ndambu nango ezali wana générique te koto musu bazosala soki ndenge nini tala botika basaisai basalaki théâtre na bango botika baesobe bozi théâtre bomemi yango na miziki bobamba ngo wana esobe wana eza théâtre miziki eza théâtre analyser na lingo lobelanga na 3 génériques oyo ebimi mikolo ezobetama to mona ngamba Fabrigas alaze déjà mon pena wana clip o déjà to bina clip nonga bimaki to moni pena ngambu ya Fally Ipupa elle a bio c'est ça cette question nga pardon to moni pena ngambu na ba waki alo téléphone au kabu ya bwaki bongo ezobetama makasi malgré tout landi mon l'air to moni ke bato bazo déclarer que alo téléphone wana bana ngamba ba déclarer ba bikeza ya bongo kabu ya yibi to moni sous troisième générique eza ya bina filé na tous les 3 génériques wana générique nini na ningo yebeli musique moni ke ko pesa coup de chapeau bien nande na yebe musique tika na dérouter musique moko ya Fabrigas asali na nere la pesa ngo momupe à titre bomier il fallait apesa ngo mélange Weranson Ferigola Fally Ipupa kasi sangisa tabete le côté tonda te titre ne to mona bateka 15 atiango CD po yepe mutabeti biloko abatu 15 atiango mélange ya Weranson jibe mpia jibe na moni kutu ne tabeti bibora jibe ta papa chéri abeti ya papa chéri Koffi Olomide asangisi atiemi 5 et sala batu bien eloko asika beti ezate eloko asika nini abeti deuxième générique ya Fally deuxième générique ya Fally Ipupa plongeant Fally Ipupa ndenge bazala bato bayebi musique bayebi plonger eza nini ezaka le même générique obeti oyo changer bakri kaka même rythme o changer ngo kaka bakri yango abeti bato bazo déclarer cri na bango wana ya o kabuya ji yebisa bato wana soko babwaka kyango engere nini tikabuya te kiri wana yebana depuis kala kabuya zwaka biloko bato te wana ba sentiment bazo sala kiri wana ebwaka maana bato nzambe babwaka yango kiri wana ebwaka maana rompo ngaba dans le vide allo téléphone euti na lola ezaka ba biloko ebwaka ma frère na biso te ya face ebwaka maka fort
Robino azwa ballon, il est le ballon, na bumbu para ba petit mo ba sheki wana. Et ça là ni ba petit wana ba no boaka ngo ba renisa ngote. Ya zuina ngo renisa. So que muta Robino pas zwa clé za ka yete. Ah, ya yete ko ballon. Ballon wana, jouer les ballons ça ya yete. Mais azwa ngo renisa za lupemba. Okozwa bor, ozano na lupemba te renete. Ya fali to tiango par rapport. Ya fabricage beti nango bien meza ya yeta beti lokote abeti biloko abatunda ndambu titre nango eza mupepe titre nango eza sangisa na pesi o titre nango siko ye na nani ina file ku tu sauter tozo comprendre tes générique eza monosha obegani eza lokote tirer ye eza lokote tirer eza position de tir ba changer on a combo ya tirer oni ba kabilo kwa kala yango ezonga aka na sika. Donc bazongi so Pentagol alaki yango bajibe babetaka Pentagol to betaka ngo kutoa depuis kala analyser abanda kolata ba Pentagol après fasani abete lokote azwa batamayele ba ranger na musique azala lokola vie na biso waze kwa te abetaka musique na era match ye to cheka era Léopard ba betaka jene moko ne komika na era match yoka ba générique abeti mikolo soki maître Charles oyoka ona bare ni oyoka ngo nana ngako yemba nana ngako simba nana ngako sala musique eza générique mususu ozana lupemba abete générique mususu maître Charles so ba be ngo maître Charles OK wapi so OK wapi na mona ngo ba koma ngo oyoko kutozo comprendre ngo bonike o comprendre ngo te ebima kala nana oyoka ye tozela ka Léopard beta ba match na ba kotwana nde to chaya za danser bina file ko container makambo te ba yeko boma musique mais azana succès azana ngo siko foyer ba musique pour saler la bien ozo comprendre na ndenga ya bien te mais banzembo na yeso ko asali ezana moi par rapport ya ba idée malgré tout ba idée bana mikeza mingi bana ba 10 ans ba 16 ans ba 18 suka ka 14 ans mais banzembo na ezana moi moi rythme ya kilelo esangani na kikulu na pe ya kilelo e bakisi su na kindumba ya kilelo na muyibi pe ya kilelo ozo comprendre banze moneke ne mbala moko rythme sikoyo ayete ba musicien na biso photo pe solo la bien bongo azala ne rankinete na lobi azaka rankinete mais analyser aza muta vérité na za muta mutute bina file pe ngana ko za contre yete abongisa nde musique alongola bato azana bango na sima acha bato abie sona nu mabe ozo comprendre so mabe yoka générique wana neko otangi bo esangisa ngo nyonso 3 oyoka ya fali son kitoko oyoki ya Fabricage sangisa abeti oyo yazobe ngo mupe ayebi titre nango tenga na corriger sangisa wana oyoka ngo kitoko soko oyoki ka ya Robino ebimiro kwa babeti ngo pa Gimaria ya bano ya décalé ya bina file ku Robino abatute ya bina file oyoka ngo pena lokola Gimaria mutamixango abeti ngo to tire ezeye banate bazonga basenga bana yita excuse basenga bana yina babakisama na bokese na bango basala bazwa ba parole ya bien bango nana ozo réclamer que faut bazonga yina pe yineti yete mtazana succès ba makambo yazo sala sikoyo batu nyonso to tanga si basala ngo basotango ba Fabricage basotango batutu ya bazonga yina bazwa bana yina bazana na sima babongisa son azwa po soka bebisi lupemba abungi lokwa na wenza muselu abungi lokwa raja kula abungi lokola ba dikirol koto nani auta sele yo auta pa dikirol abwaka kila liboso mama somi fese pa yoka pasi na mokongo dikirol abako bunga bongo bako sele ya bunga te kala to beta Olympia abunga te nabi dikirol sele yo azali nabi dikirol nda bunga sele yo azali abeta Olympia na okeseni mitika ngo komika ya bakomo na okeseni azana okese te na kinya batu nyonso bapanza na mutambunda kima kaso okese na mutangongi alongwe okese za niveau nini yebisanga. Voilà, merci beaucoup za analyser raisonnable. Analyser raisonnable. To me connais un peu ko raisonner moi mukina makambo te libersi mwana. O balobi bonga longwe latino wata plein kaka générique ko bima yepe maman ka longwe. Et que yo analyser vraiment. Retrouvons comment. Ngazo linga sutobe nga analyser ba trisha komo na muta mayele ya Congo. Mutamaela Congo. Bon, était que yo Mutamaela Congo, quand on qui va déclarer que comment berso ça kaka so qui a crée sika abimisika général no pesa c'est faut ka longwa. Na lobia bino boyebi Bercy te. Po tuna bisote. Bercy, pona ko vanda na Bercy faut za ka Bercy. Bercy aza show makamune nyonso danze. Ye nani héritier. Tango azaki Bercy akaza Bercy ovana inane. Atuni waze kwate. Akosa ekuto na kutine. Bercy ko vana na yete Bercy faut vana ne faut za pena ki Bercy loli. Bercy aza yanke, Bercy aza yalige, Bercy alinga ka o yazo linga. Yo pe faut salo yazo linga. Sozo salo ya linga tere. Bercy aza leader aba animateur. Ozo comprendre. Po ya abotola Billy Sentiri déjà. Ozo comprendre. Oh.
Bercy abotola bili senti Abotola bili ndeni parce que abotola bakaluche bongo bili azalaka Bercy muta abotola senti na minute o soko lingi ba corriger muta zolatisa ba nani ba trône ba trône oyo batu balata na mutu ya zolatisa ba brassard te ba capitaine bakoma ba footer Bercy mikolo zolatisa ba trône na capitaine ni na koma footer nani capitaine azaki pa ya nani oyo balatisa FCDA footer so balati o capitaine okoma ba footer ba capitaine tout bila latisa ba footer mais Bercy azolatisa ba trône donc animation ya Congo eza contrôlé na Bercy akosala ba animation ata ya basamai malgré tout aza mwa teti mais Bercy ayebanaki akolongwa kuna et puis bino bopesaka Bercy faute Bercy ayebi ke soki aye répétition kuna mona bakangili ye porte côté na zela s'il te plaît côté tozonga moi sima muke répétition peut-être que banda 12h peut-être ça na droit ya ko ya retard 14h 13h ça yemo ko leader ko l'orchestre so que première fois ye e banda 12h et 13h ba lekisio et ça comme habitude c'est avaya répétition et puis que memaka mo bende à côté si boy et puis sous ba embouteillage be ça tamola makolo te ba embouteillage ya car ata longwa va ba embouteillage o ka pine toboki banini bango bazo sala obo sala mutu nini Bercy l'animateur le plus célèbre et puis soit dans mon esprit et belé Bercy bana ya olongwa ka mo ta bwaki libanga bino boye ba libanga na mi licence na ko expliquer bino libanga na merci beaucoup ngana lingo expliquer ngana libanga wana so comprendre donc na kati libanga na azo afini de ba leader azo bwaki ba leader ba orchestre ye mo ka za leader la ye bakate Bercy orchestre akoza na ngoti lelo ye banite o bokozwa Bercy bo vanda na ya zate azana caractère na nutuna ba leader tout ya ye moko mais asalika mabe ayebi kaka ke mona mai na ye koto za mais atiki ka mwa bestre générique alobaki batika ka ba cri na ye aba longola te atiki azaki kota pasi wata mutayoke wata pe ba mawele kimingi ozo comprendre héritier mawele kimingi alingi ko salisa batebele alanda vie na ye de la forêt alingi ko salisa batebele tala siko Bercy biloko abetio ka pata bora ya simandako alongwe mais orchestre wana eza ya Bercy te orchestre eza ya wata oyiki yango babenga watine plus ebi batu musu balongwa ebele bakenda wapi toyoka bango su bakoma obeta na bakinkukusa bakoma na babumbu kuna na ba orchestre o balimbisa ngo ba misuba oko parce que toyebi ke mutalongwa eza ka Diego Milito après Bercy ndayo longo o balongwa ebele banani ope balongwa animateur wana wita na maison mère balongwa na ba Diego Milito ambulance alongwa ti ba coopérer kutu babeta nini o ba featuring na Shora Mbemba na ebite so ba beta featuring na Shora Mbemba lo beso bwaka na ebite so ba koyoka ngona mbanda kana bwatu to ba kobetela ngo wapi kozolo ba bonse ko pesa bango chance kaza na opesa bango chance bato azoyemba na bango bakosani bato azoyemba pe c'est déjà yebana mais bato bayeba album ya wata so ibozo be yango nini mélange mi de mots et bi makalate wata zali mais boye ba Bercy abendani asali banu omoni Bercy azali susu soko azolanda ngai soko zo émission tindela soko za na émission comme na numéro te na opesa abeta musique na ye ya ba ivoirien ye rythme ne yangwana rythme ne yangwana leader ako linga yo apesi yo mo eloko na yo oyo panzi obendani koza su na okesete vanda mais soki richaye mone riche senga ye ba pardon ba nini po mutu asungi yo soki pe loko ezali pesa leader wana na makambo sali me bato atikilaki yo na bango nde boyokani te eza bongo te me ye na wata bazoyokana na bango me bato atikilaki ye bayokani te. Voilà, merci beaucoup. Tu as commis presque à la fin de l'émission. On a biso déjà tout kindano kaka bongo na mutamaele kombo changer ça soit analyser pour aligner on te ba yibi trop mutamaele. Au quoi c'est na banze moni ote bimi ba monsieur tout va travailler pendant ba moment difficile autour de nango il y a épidémie aux eaux déranger monde a mobimba. Pas mais ba leader ba sali mo fort ya robeta musique qui quand même to yoka da ba moment autour de ba stress boye. Est-ce que ça la leader nini oyo koko féliciter ko banana bango tous les quatre parce que tu vas pesi makambo eza faire ego la bête acoustique Fabrice Maestro abois qui générique Fali pour pas bois qui générique bina filé abois qui générique na épée héritier watanabe kalami pete so bima parmi ba leader o ba travailler bon vraiment ce que koko pesa ta ba encouragement ba remerciement na leader nini et puis sous na sepeli na faire donc faire pendant en tout cas le baka ba faire ngo ere moka ovanda ba bien analyser ndenge ni na esprit na batu bakotaki mais batu nanga pe bazawana bazala pe na basima ba maka uzi tozana bango na babumba uta pa Shora Mbemba batu na biso toza en tout cas faire gola okeso wana eza na batu mayele okeso wana eza na batu babul
Yemoko fere gola azape mutababulu. Tala tango biso tozo lelawa ministre akosi biso na confirmement. Tala fere gola zongi habité pona batu nanga ba sepele sengi na sani acoustique na kati ya ndako. Asale ebi batu ba yeba ata acoustique batu na papa wemba. Acoustique pe ko beta ngo mingi mingi teke o place nani azali avant ku fera beta acoustique soko tali concert musu fali pa betango. Abetango ye moko na gida acoustique ba beta ka gida ya singandobo. Moi mutu mo wasimbi baguette ovandi olakisi batebele ba ke kitara na simbaki yango te nani fere gola batebele ba oloba ke non kitara wana betango bien te wana les interprétations côté musu to ki batu balobi ke eza acoustique te wana eza na ka juste playback ba na bien acoustique ba yebi so elakisi nini batu wana zongisa ba acoustique elakisi nini yemba ndengo yemba na bosolo siko 100 biloko nyonso ekoka yemba boye batu ba yoka yo ndenge pena ba yoka ko na studio siko po ba yoka yo bien il faut ezalaka guidar akobeta ngo pe ndenge beta makate akobeta ngo na kimundele yango moni ba maka uzi ba beti na kimundele Solis azoyeba na te accompagnateur azoyeba beti na kimundele moi baguette faire gola pa la habité na la batu les meilleurs chanteurs du Congo bamanda bakosa bayana ba rubrique ya lukuta ngana leki bango fera yembi sali kwanza sans tache sans moi chocherigi chechera asali bakabo seba landa nkelo bako bayaba beta acoustique bango bakomi en costume bamisusu bakomi obeda a baguette bamisusu a nini a manteau bamisusu me fera beti pena acoustique guida mi bamisusu en concert mais sabato on comprend donc fere a sepeli sibiso malgré tout ikashine yango malgré tout malade yango eza nango na Congo te mais fere a sepeli sibiso na modelo ya sepeli si ba Congolais ali batu balandi ezaka kana ebiso ya mukilo ezalaka bongo lokola nzambe na satana bayokana te bongo nana ondimelo kwa fere ozo kompara satana nzambe ti lelo bayokana te nana me fere nde mutasimi masolo fere nde muta amemi batu na nzela na ba mikolo ebele soko tuni ata batu ebele balingaka te bakoyebisa otuni ata Weranson otuni ata Sankara ayiso fere c'est bon siko batu musu pe baluka miziki nini bakobeta baluka je nini bakobima babete eloko moko boye omoni batu balandi nyonso wana bameli pema oyebi yango ba acoustique tu ekomi en costume bakoti mai mais ba musicien ya danser bafandi na bango nye yo moni papa chéri abeta yango mais kobosa na te acoustique wana pe frère Patrice babeta yango na wera oh wera na guida frère Patrice ayemba avant faire abeta tala chiko niveau ya boule ya Weranson tala le roi de boulologie on comprend abulango avant mais siko na minute yo ndenge faire abeti faire batu nyonso batikali libanda ouais ba félicitations ba les padres fait go la juste de nuance tout ce qu'il y a 3 personnes hein côté Fabrigas Maestro juste dans la pour ça ba remerciement Fabrigas obeti bien na sepeli ndongo générique esilio o imiter ba générique ndako kasi mayele silaka musique ezaka bongo soko obeti mayele silio na félicité ndenge mayele silio eza ki initiative a mupe abeti ba générique na yemo kwa papa sali mélange ya ba nini ya bato te yoka nazo bate na générique wana générique na ezate abandi mbala moko batu na batu tala kito linge ko isanga ozo comprendre abandi na bi merci na Fabrigas ndenge mayele komo sila bino otali bulo obite na sala sangisa yo bengango mupe meza sangisa obeti kitoko merci na Fali Ipupa ndengo zongi planja kaka le même générique wana rythme wa bobeta liboso bo changer mais boke bien kitoko mabe nango bina filé eloko beteli biso tozo yeba te obeteli biso nini rumba obie masauke obie musique ya ba dinosaure obie ba ectosaure ba monstre bazate ba dinosaure bazalaka te bazalaka kuna kota désert ozobetela biso musique ya ba dinosaure tokeni nango wapi ndeko na biso luka bongisa musique ozana lupemba garder lupemba na kolanda te succès kosa yo bando beta zwa bata mayele zana na ba mikolo ya bien bala njo na musique obeta musique poza na avenir mais ce qu'on a ndaka ndenge bana mikio zana bango wana bazokoso tala lelo iboro beteli biso générique ya ba dinosaure générique ezeye banate rumba ezeye banate générique tozo zelanda munango soki ezawap en tout cas na félicité bino mais bobongisa musique boyebake nzambe ya musique obie numéro 1 ya musique ya Congo analyser raisonner ngana yembaka na ngate naza ko alwambo makiadi te naza ko atedi ntsala ebike vie lutumba bime meilleur compositeur banzemo musu ezaka ya yete oyebi nzemo musu atedi ntsala nzemo musu ya mayaula nzemo musu ya Carlito oyeba ngo okosala nzembo passe ezarani mélodie ezali na maboko alwambo makiadi ozoyeba siko yango monaki bolimbisanga na ndenga foto monai na day ya vie lutumba monai mayaula
mayaola ya kito omona Carlito omona te makambo ata omona itadi kitsala babeba na mabe babeba na via mela bango bala. Merci beaucoup à analyser grand merci balobi ya Renata Miss Motema Pavis Mbomba grand merci ya Yemoko Maradona Miss Motema Nanouche Miss pour s'abonner massivement Nanouche TV ba gros bisous begoni Mnyampala Blanche Mnyampala Jessa vida de États-Unis ma sœur je te salue pourquoi pas balobi ya Yemoko Aribo Kechu Aijo Mas Masikita ba dédicace et puis ba fan no ba retenir kanika ninda na Londres bo retenir analyser azo la chaîne Kalaté ya YouTube kani top na top ezala na TV na YouTube naza na émission moko na okata balozwa mesure wana soki na zuyo mobimba soki na raté prison donc naza sire bominga na cimetière ya Kitambo mais analyser la panzaka nteka bato bako s'abonner kani top na top oyo okuta na représentant valable analyser na ndo salaka émission na nga moko na bato batuka na nzela boye kata ballon zwa mesure nazoya wana na baje ebele bela obwaka te na linga bino mingi bato bosepelaka na olinga pe bino mingi bato bozofinga menga na za muta mayele il faut na lobaka na pesa ba musicien na biso musala makasi soko nazo kumisa bango na fo musala ekende te ba Nigeria ba komo ya kobeta biso ba Congolais ya Brazzaville ba komo ya kobeta biso ba musicien ba kimi générique ba koti na monde décalé yo lobi ya bien vu kofi pa beti générique akala banoko finga ba DJ azo finga ba rapper fo lelo ya komi rapper a komi DJ oh mais viens na kamoyo yo zo koti na rythme na bango oh yo zalaka boite yo beta ka olobaki ba wana ba ibo beta te okoti obe bora beti to comprendre les soute ouais musique baby mama na ngai kolanda ba Maria te bino boza bato aga zala lokola fero bien Weranson azaka immobile bien papa chéri malgré toi zo bimisane ba bor te mais na ba concert azo beta ka ki papa chéri mais bino bokomo kota na ba décaliste bo décalé za pasité ndenge toza na confusion entre biso na ba chinois to kazaka ba chinois nyonso ba karateka ba chinois pe ba yi ba congolais nyonso ba musicien wana nazo comprendre ngo tezani te wana eloko te yako beta biloko wana te yako beta biloko wana te yaza danser abetera biso be kotite ba biloko wana ndenge beta kozoyoka pena sima wana te wana yete musique komo kitana se ngona fo analyser la musabango lokola bango bazobanga polémique ngana za na polémique vie bofungwa na ndule boka et puis so ba musicien tout na yebisi no boto sa ba parolier bozwa ba parole bien bopesa ka bango mbongo bien boyamba bango bazwa pe vi po boziba nzemo na bango mingi bolingi ko aider bango te o alinga benga analyser soko ko finga soki pe ko beto bengi ngaka yo kaka soko po ko futinda ngana prison na ko kendeka nga musala ngaka koloba musala ngaka na panza sangwa bien na pesa bino na courage numéro na nga yango na opesa ya Willy Musheni 082 72 63 066 ya Willy Musheni 082 72 63 066 ozu analyser ye moko en personne to soli na yo ngai nazaka na ndenge analyse na ngana sali na ndenge na raisonnaka na ndenge ya musique na biso kende liboso etaki analyser azana ba matière gouvernement pa bosana te soka linga bimisa nzembo il faut batuna ngai ngande munaza chef ba musicien nyonso na Congo na yebi ko sala ba nzembo nazana nzembo moko na bimisa 1960 kala mingi te na osala clip na ngona ota na yebisa déjà gouvernement za nyona nga 2 millions soki nzembo wana bimi na ini semaine ba pesi nga 1 million so ba pesi toi-même ça langage ngate so ba pesi nga 1 million te na fundi bango na sali plainte na fundi gouvernement po ba pesa ka bato ebele ba nzembo ba yemba ka ba nzembo ba mbongo ngo balia ka ba nzembo ngo eza na tina te menga na sa 1960 kala mingi te bokozwango na pesi bino nyonso bana Paris ya Willy Musheni porte à Congo Gauthier Mascotte les producteurs les plus célèbres kanika ninda na Paris ndenge toloba kaka batu nyonso ya ba Congolais nga na mesali mingi na mabanga te na za mingi ya koloba wa kolinga libanga bengi analyser na obwaka deuxième fois nde tolobaka proverbe to suki saka nde tolobaka ntaba batu mibala umelaka te wa ka sakotsaki o pe ka sakotsaki retrouvailles na Mariano. Merci beaucoup analyser, à s'abonner massivement. Tout à la prochaine, mais bye.